Kin Live, magazine proche du Kinois. Kin Live, la vie à Kin. Tozala kana esengo akopesa bino bansango mikolo nyonso boye malamba ndeko balanzina manaka Kin Live bansango na mukuse yango yo bikolo pe masanga ya ndenge na ndenge ya mokili ezali ko condamner occupation ya etenya mabele ya RDC na Rwanda kasi bitumbu ezali kopesa mate pona mbala misatu liboso ya Conseil ya sécurité ya Nations Unies na sanza moko ministre ya misala libanda Thérèse Kayikwamba asengi vote ya bitumbu contre mboka ya Paul Kagame na Goma ba M23 RDF bazali kotungisa basali ya MONUSCO po bazwa te makoki ya kosunga batu o bazali na pasi. Mokonzi ya MONUSCO Bintou Keita a dénoncé ba mabunga ya ndenge na ndenge bazali kosala na Conseil ya sécurité ya Nations Unies po asengi ya s'imposer pour être aide humanitaire et pesamela ba victime États-Unis d'Amérique etalisi solidarité pe soutien na ye na peuple congolais message ya mboka ya Donald Trump et pesami na zela ya ambassadrice ya États-Unis na RDC Lucie Tamley na libaku ya boyamba mina ye na mokonzi ya Sénat Jean-Michel Samalukonde ba FARDC ba yebi na kozongisa sima mapinga M23 RDF na ngambu ya Lubero na etuka ya Nord Kivu. Chargé ya communication ya Front Nord Sukola 1, lieutenant-colonel Azukai abengi mapinga nyonso o bakimi ya kozongela batroupe na bango. Simako contrôle ville ya Kinshasa, école RDC Afrique ape mokili, toya kaliboso na bino pona otelisa maso tokutana kinango ignorance à la terre. Moko na moko ayeba boko be masolo nde tolobi Kin Live, magazine proche de Kinois. Kin Live, magazine proche du Kinois. Kin Live, la vie à Kin. Tozala kana esengo akopesa bino bansango mikolo nyonso bapapa mama mbote bipai bozwami Kin Live ya lelo ekofungwama na bansango oyo. Bikolo pe masanga ya ndenge na ndenge ezali kokoba kokondane occupation ya eteni ya mabele ya RDC na Rwanda. Kasi bitumbu ezali kopesa mate po na mbala ya misatu na sanza moko liboso ya Conseil ya sécurité ya Nations Unies ministre ya misala libanda ya Congo démocratique Thérèse Kayikwamba asengi vote ya bitumbu contre mboka ya Paul Kagame. Wuta bokoti ya ba M23 AFC na lisungi ya Rwanda na ville ya Goma bomoi ezali te po na ba Congolais bazali na chef-lieu ya ituka ya Nord Kivu. Kutu ba humanitaire ba kominde ba cible ya mapinga ya Rwanda na basungi na ye ba M23 AFC Boale Emati bokono Mpox choléra pe misusu na kozanga lisungi na ba victime ya bitumba etalisamaki lisusu mercredi na Conseil ya sécurité ya Nations Unies. En 48 heures seulement, plus de 4000 morts à Goma, des hommes et des femmes abattus, des enfants témoins d'exécutions sommaires, tués sans distinction ou exécutés avec une précision glaçante, comme le chef coutumier de Kiziba, abattu avec son épouse et ses 3 enfants le 11 février, comme l'artiste Delka Idengo, assassiné le 13 février pour imposer le silence. Et ce que nous ne savons n'est qu'une infime partie de l'horreur qui nous parvient. Mais l'horreur ne s'arrête pas aux exécutions. À Goma, la vie est suspendue, prise en otage par la guerre. Plus de 4500 blessés ont afflué vers des hôpitaux débordés. 500 corps ont été retrouvés calcinés dans la prison de Munzenze, après des exécutions en masse. Chaque jour, la Croix-Rouge et le CICR ramassent des cadavres dans les rues, tandis que les morgues dépassent leur capacité. Pour Thérèse Kayikwamba Wagner, Ngonga Ekoki, pour être conseil, eyeba na voter bitumbu contre Rwanda o ezali kokoba koboma pe kokotisa pasi na bomoi ya ba Congolais na est po sima ya Goma, Bukavu pe ba cité mususu ya ituka ya Sud Kivu e komi na maboko ya ba RDF M23 AFC likambu oyo e matisi boale na bomoi ya population. Le président, 3 réunions en moins d'un mois. Aujourd'hui, vous avez tous condamné le Rwanda dans vos discours. Je m'excuse. Tous, sauf les A3, mais il n'y a toujours pas de résolution. Le temps des compromis interminables est révolu. Il est temps d'agir. La République démocratique du Congo exige un vote public
dans les plus brefs délais sur une résolution qui dénonce clairement l'occupation du Rwanda et qui exige le retrait de ses troupes. Une résolution qui défend la Charte des Nations Unies. Assez de prétextes, assez de relativisme culturel derrière lequel se cache un attentisme aux conséquences tragiques. Que chacun assume sa position au grand jour. Monsieur le Président, Excellences, Mesdames et Messieurs les membres du Conseil, il est temps de voter. Na monoko nini, pe lolenge kani ekolo Congo démocratique, ekolo po ete communauté internationale et yanola na milelo ya peuple congolais, bizali oyo, et comme la complicité na misu ya bana Congo ebele, tolobi, Tiboko Yoka. Na ville ya Goma na etuka ya Nord Kivu, ba M23 bar AFC, bazali ko tungisa basali ya MONUSCO po bazwa makoki te ya kosunga batu o bazali na pasi na Conseil ya sécurité ya Nations Unies elengela maki mercredi. Bintou Keïta asengi Conseil à s'imposer pour ete MONUSCO ezwa makoki ya kopesa aide humanitaire. Depuis la prise de Goma, le M23 impose de sévères restrictions sur la liberté de mouvement de la MONUSCO, empêchant les efforts visant à évaluer les dégâts à l'aéroport de Goma et à aider à l'élimination en toute sécurité des munitions non explosées dans la ville. Le M23 a également empêché la MONUSCO à réapprovisionner en eau et autres produits de première nécessité les troupes de la mission de la communauté de développement de l'Afrique australe en République démocratique du Congo, SAMI-RDC. De plus, le M23 contrôle toutes les routes entrant ou sortant des zones sous sa domination. Cela pose de sérieux défis au personnel civil et en uniforme de la MONUSCO pour les rotations essentielles à la mise en œuvre de son mandat, dont la priorité est la protection de la population civile. Par ailleurs, les infrastructures essentielles de la MONUSCO à Goma et dans d'autres localités du Nord Kivu sont soumises à une pression extrême. Elles abritent des personnes qui s'y sont réfugiées pour bénéficier de la protection de la mission conformément au droit humanitaire international. Cependant, ces installations n'ont jamais été conçues ni équipées pour héberger un grand nombre de personnes sur une longue durée. La situation est d'autant plus critique que les conditions sanitaires et d'hygiène se détériorent rapidement et posent un risque à la fois pour les protégés et le personnel de la MONUSCO. Nalobaki yango na ebandeli États-Unis d'Amérique etalisi solidarité pe soutien na ye na peuple congolais. Message ya mboka ya Donald Trump epesami na nzela ya ambassadrice ya États-Unis na RDC Lucie Tamley na libaku ya boyambami na ye na mokonzi ya Sénat Sama Lukonde. Situation sécuritaire pe humanitaire na Est ekolo Congo démocratique o etungisami na bitumba ya Rwanda na nzela ya ba M23 AFC nde lisolo ya mutuya esimbaki bokutani kati na président ya Sénat Jean-Michel Sama Lukonde Kyenge pe ambassadrice ya États-Unis d'Amérique na Congo démocratique Lucie Tamley mercredi. Kozanga Kochama na Monaco, diplomate américaine, a condamné l'agression ya Rwanda na makasi nyonso. Je me suis entretenue avec Monsieur le Président du Sénat. En fait, c'était pour faire le point par rapport à les dernières actualités, exprimer notre solidarité avec le peuple congolais et aussi condamnant l'agression rwandaise avec le M23. Nous soutenons fermement l'intégrité territoriale de la RDC. Nous appelons pour un accord de cessez-le-feu, pour un corridor humanitaire pour aider les gens qui sont affectés par la violence et pour que tous les partis reviennent aux tables de négociation dans le contexte du processus Luanda et processus Nairobi. Kolobelaka position ya États-Unis na likambo ya agression ya Rwanda, ambassadrice ya États-Unis na RDC Nous avons dit à plusieurs reprises l'importance de la retraite de toutes les forces rwandaises de la territoire congolais et aussi que nous avons l'intention d'utiliser tous nos leviers diplomatiques. Communauté internationale, ezali solo côté mais la invasion ya Rwanda en école Congo démocratique, kasi bitumbu ezali kolanda te, kokamwa, tolobi, Tiboko Yoka. Ba episkopo ya Senko PSC bazongi mboka sima ya kotambola bipai na mokili
mpona kokutana na batu ya ndenge na ndenge na ntina ya koluka bozongi ya kimia na Congo RDC. Jeudi 20 février 2025, basili kolengela culte écuménique na Lubumbashi na cathédrale Saint-Pierre et Paul. Bokutani o ezalaki pona ba catholique, ba protestant, ba pentecôtiste, mibali pe basi na kondima ya kobondela pona bozongi ya kimia na stabilité na ekolo Congo démocratique pe na Grand Lac na mululu o ya mutuya baimboka pe bapaya ebele bapona ekolo Congo démocratique lokola mboka na bango ya mibale bayonolaki na likanisi tous pour la patrie to banso pona ekolo banganga nzambe bamonisaki elongi na misa monene oyo moko na moko abondelaki pona kosenga na nzambe pe bakambi ya molongo bozongi ya kimia na Congo démocratique pambate na este bato bazali kokufa pe misusu bazali konyokwama. C'est pour notre pays, c'est pour notre nation que nous sommes. Na libaku oyo Monseigneur Donatien Cholet atalisaki mutuya ya initiative pacte pona kimia pe kobika malamu elongo ya Senko pe SCC. Que la Senko et l'SCC proposent à la nation congolaise est une opportunité à saisir pour réfléchir sérieusement sur le Congo que nous voulons dans l'immédiat et dans le futur, et ce, dans tous les secteurs de la vie. Les intelligences congolaises les plus aguerries seront mises en contribution pour la construction du nouveau paradigme existentiel national. Utamwa mikolo ba episkopo katoliko pe ya mishoni bazali kobunda pona kosangisa ba Congolais na tina ya koluka lolenge kani kimia ekoki kozonga na est wapi eteni ya Nord Kivu pe Sud Kivu ezali kokonzama na batomboki ya M23 AFC na lisungi ya Rwanda. Tolobi Thibaut Koyoka. Ba FARDC basili kozongisa sima ba M23 bar RDF na ngambu ya Lubero na etuka ya Nord Kivu. Lieutenant-colonel Mike Azukai, chargé ya communication ya Front Nord Sukola 1, a confirmé ete bibundeli ya sika esili kokoma pe abwakimbela na mapinga o bakima ya kozongela ba troupe na bango. Na kombo ya mapinga ya ekolo na biso oyo tobengi FARDC naza kosenga na basoda nyonso oyo balongwe na front baza koyenga na Lubero pe nzinga ya Lubero bazonga esika bakozina bango bazali. Soda asizolaka te, soda akimaka ye moko te, soda akimaka na baninga na ye pe na mokonzi na ye. Soda koki kotika mokonzi na ye te, kotika esika oyo tobengi le gros ezali ye akende koyenga te. Tobeti monguna malamu, musala eza kosalema kuna liboso malamu. Apui ezali boyokaki bavion eyaki lobi kuna pe lobi musala eza kosalema monguna azali kokima biso sikoyo tokokima pona nini. Monguna aza kokima, monguna yaki provoke biso aza kokima. Esengeli biso tokanga motema tokende esika baninga nyonso bazali le gros ezali po tosala musala. Tina ya koyenga yo moko awa ezali te. Yo uti musika na Equateur, na Kasai, na Bandundu, na province orientale oyo tobengi lelo Chopo, Uwele, outi na Katanga oye awa pona musala ya ekolo. Esengeli tosala musala wana ya kobatela ekolo na biso, kobatela population na biso na biloko biaye. Yo kokima awa yo moko oyebi Swahili te, ozana mbongo te, mukoloni lokokoma Bandundu, mukoloni lokokoma Kinshasa, mukoloni lokokoma tango mususu okutana na batu mabe, oza isolé yo moko bakosala yo mabe. Bilenge ya etuka ya Kasai Oriental abengami ya koyingela ebele na malongo ya mapinga FARDC pona kobundela mobimba ya mabele ya ekolo Congo démocratique mbela ya vice-premier ministre ya défense nationale Guy Kabombo na mitinga kambaki mercredi na ville ya Mbujimayi. Boulevard Laurent Désiré Kabila na Mbujimayi engumba mokonzi ya Kasai Oriental et yambaki etuluku ya batu mercredi 19 février 2025.
bayaki koyoka maloba ya vice-premier ministre ya défense nationale pe ancien combattant Guy Kabombo Modiam Vita oyo amemaki message ya commandant suprême pe mokonzi ya mboka Félix Tshisekedi Tshilombo ezali kobenga bilenge ya kokota ebele na malongo ya FARDC pona kobundela intégrité ya mabele ya mboka pe kosilisa bitumba Rwanda ezali kobundisa ekolo Congo démocratique na nzela ya ba M23 AFC na maloba na ye Maître Guy Kabombo abetaki sete na mutuya ya kozala na bilenge lokola relais ya mapinga ya makasi kaka na meeting oyo ministre ya défense nationale abengaki bilenge ya Kasai na bomoko pe solidarité sima mokonzi ya mboka Félix Tshisekedi na koboya ba discours ya haine pe ya tribalisme na libaku oyo bilenge bamikomisaki na molongo ya mapinga FARDC pe bazali na formation batalisaki volonté pe détermination na bango ya kokende na front kozanga kozela pona kobundela mboka pe kobundisa Rwanda na basungi na ye ba M23 AFC kota la volonté pe détermination ya bilenge vice-premier ministre ya défense nationale abengaki bango ya kokoba na formation ya malonga po bazala na makoki esengeli na esika ya bitumba tolobi Tibokoyoka bokangami ya mapinga FARDC pe ba personnel politique yekolo Congo démocratique na baloko ya MONUSCO na Goma ezali kotungisa mbula matadi première ministre Judith Suminwa Tuluka alingi rapatriement to bozongi na bango na Kinshasa na kimia pe sécurité nyonso atalisaki yango na mokonzi ya MONUSCO Bintou Keita likambo ya bokengi pe kobika ya bato o ezali na koko soma kasi na este ya mboka ezali kolandela mana bokebi na mbula matadi na eleko oyo ya occupation illégale ya etenya mabele na mapinga ya Rwanda pe basungi na bango M23 AFC na tina wana mokonzi ya mbula matadi Judith Suminwa Tuluka akambaki liyangani ya mosala na délégation ya MONUSCO etambusamaki na Bintou Keita mojalisi ya secrétaire général ya Nations Unies na RDC mardi 18 février 2025 na bokutani oyo balobelaki ba question humanitaire oyo ebebi makasi koleka uta occupation ya ville ya Goma na régime ya Kigali na ba M23 na koyoka vice-premier ministre ya intérieur pe sécurité mokonzi ya mbula matadi asengi na mokambi ya MONUSCO ya kopesa maboko pona bozongi na Kinshasa na sécurité nyonso ya mapinga FARDC pe personnel politique o bakangama na baloko ya MONUSCO oyo bakangama na baloko ya MONUSCO na Goma. Pratique a tourné autour de nos hommes, nos FARDC, nos vaillants combattants et notre personnel politique qui se trouve jusqu'à présent dans la ville de Goma, dans les locaux de la MONUSCO. Et il était question de se garantir mutuellement de leurs conditions, de leur prise en charge, de leurs droits et surtout leurs droits conformément à la Convention de Vienne, aux droits humanitaires, et je crois que l'échange était très positif, était fructueux. Nous, la République démocratique du Congo, son gouvernement est très préoccupé par la situation de tout son personnel, et surtout celui-là, ces FARDC et ce personnel politique qui se trouve dans les enceintes pour qu'ils puissent rentrer. Boeba etina molongo ya ba membre ya mbula matadi bazalaki na premier ministre na liangani oyo vice-premier ministre intérieur et sécurité, vice-ministre de défense nationale et ancien combattant, et vice-ministre Misala Libanda. Tolobi, Tibokoyoka. Simaya ISP Gombe, service national, Nabokambami, lieutenant général Jean-Pierre Kassongo Kabwik, et Baki Nakopesa mercredi 450 bons na Ista, Oezali, et Nyaliboso 400 000 bons, et Sengeli Epesa Mila, étudiant, il y a Institut supérieur de techniques appliquées. Et si Kayababan Epola ezeli sous-souté na Institut supérieur de techniques appliquées Istana Mukuse. Mercredi na bokomi ya bâtisseur ya service national baba ya kobeba nyonso ebwakamaki pona kotika isika na oyo ya sika commandant ya service national lieutenant général Kassongo Kabwik amemelaki bango na milulu elengelamaki na misu ya bajalisi ya ministère ya enseignement supérieur et universitaire bakambi balakisi pe bayekoli ya Ista lieutenant général Kassongo Kabwik atalisaki ete na etinda ya commandant suprême service national epesi 450 bons
kati na 1000 o basengeli kopesa pona kobongisa ba condition ya kotanga ya ba étudiant ya ISTA. C'est un engagement patriotique de la part du commandant suprême. C'est l'une de ses obligations d'équiper l'école. Ce que je vais expliquer pour équiper l'école sur la même. Il faut savoir que l'université, l'institut supérieur, l'union faisant a besoin d'un mois. Même à l'ISP, on a été vendredi, on a parlé d'un lot de 1000. Un premier lot, on viendra avec un deuxième lot et on a besoin avec un troisième lot pour que tout le qui ça, pour ça, on soit bon. Toujours quand on a un première étape, deuxième étape, troisième étape. Donc, on a besoin 1000, ici, on a besoin 1000, et ça, on a besoin 2000, et même 3000. Baba Oizali Mbuma ya misala, yabakulu na yakala babongwa na batongi ya mboka, e yabamaki malamu pe na esengo, na bakambi ya ISTA, pe bayekoli, o bapesi matondi na mokonzi ya mboka Félix Tshisekedi, pe na commandant ya service national. Ce long débat va améliorer les conditions de travail dans nos auditoires qui matérialisent la volonté et la vision de son excellence, Monsieur le Président de la République. Engagement patriotique, il y a lieutenant-général Jean-Pierre Kasongo Kabwik, pe service national Mobimba, et Kokoba, Kino, ba université, ba institut supérieur, pe ba école, ya l'État na RDC Mobimba, ba kozwa, ba ban ya qualité, pour nous assurer ba condition malamu, na ba yekol ya RDC. Tolobi, Tiboko Yoka. Koma kololo pango na $1,500 ya pamba kasoko futa $500 mususu kolanda moke moke soki pe olingi okoma patron ba bus ya sika 00 km na ba moto ezali kopesa mana nyongo na président Ziko Mukanga. Soki olingi otika kolotaka kololo pango na suka ya sanza pe kolongwa na via ki locataire na Kinshasa, Président Ziko Mukanga Makila Lumumba acheli bisomi bange na ba concession Mukanga 1 na commune ya Ntele pe Mukanga 2 na commune ya Maluku po okoma kololo pango na ba concession na ye lopango ya 20 sur 20 ezali na $1,500 ya pamba kasi okofuta avance ya $500 ya pamba o etikali okofuta moke moke pendant 12 mois. Avantage au kozwa nulle part ailleurs na ba concession Mukanga 1PD ba dépôt ya mabaya ba dépôt ya ciment ya batol pe ya ba barre de fer nyonso ezali sur place pour faciliter construction na yo ba forage ya mai pe mi bange na ba groupe électrogène ezali pona ko alimenter ba quartier Mukanga. Avantage mususu ezali paysage ezali komona lokola kaka na Ottawa mopepe kitoko na yango. Ba visite ezali organisée jeudi nyonso na quartier Mukanga 2 na commune ya Maluku pe chaque samedi na quartier Mukanga 1 na commune ya Ntele. Kasi pona kosilisa chômage na RDC, président Ziko Mukanga aye na opération comme patron. Azali kopesa moto ya 2 pneus na $1,300 ya pamba, avance $400 ya 3 pneus na $4,500 ya pamba, avance ya $2,000 ya pamba. Pe ba bis ya VIP ya transport na $30,000 ya pamba, avance $10,000. Ozwi bis ya sika 00 km o etikali okofuta malebe kino na suka. Adresse tozali na deuxième niveau ya galerie Efra na numéro 42 ya avenue Victoire, quartier Kauka na commune ya Kalamu. Kobuka na tendeko, opportunité epesa melio na président Ziko Mukanga Makila Lumumba o azali kokokisa vision ya chef de l'État Félix Tshisekedi na président Ziko ki locataire pe chômage et sili na RDC. Tolobi, Tiboko Yoka. Oleka motango ya 300 kulu na basili kokumbama na boloko ya Luzumu na etuka ya Congo Central, opération ya transferma na bango ekambamaki na mokambi ya police na Kinshasa Blaise Kilimbalimba. Ezali kolandisama na etinda ya bakonzi ya likolo nde commandant ya police na Kinshasa asili kotinda mercredi oyo 304 kuluna na boloko ya haute sécurité ya Luzumu na etuka ya Congo Central. Litomba ezali ko désengorger bakasho ya commissariat provincial kozelaka ba opération ya sika ya kobundisa misala ya kuluna. Batomboki oyo bauti na ba différents kasho ya police na ngomba mokonzi Kinshasa. Sima ya ba évasion ezalaki signalé nde mukano ezwami ya kovide bakasho na tina ya kolongola bambuma mabe o balingi kotia mobulu na kati ya population
elobi commissaire divisionnaire adjoint Blaise Kilimba Limba. Boyeba été bakulu na mususu bazalaki condamné na ba audience foraine et lengelamaki na ba différents tribunaux militaires garnison ya Kinshasa. Sembo ezali kolandela bango pona mabunga lokola terrorisme, extorsion pe association de malfaiteurs. Kasi na molongo ya bakangami basusu bazali na mandat d'arrêt provisoire pe bakosamba sur place. Tolobi Tiboko Yoka. Ko voyager na mikili ya poto ezali soldat na agence de voyage Tour du Monde service ezali kopesa makoki ya kozwa visa ya États-Unis, Canada, Europe, espace Schengen pe abipai na bipai. Ezo umela Canada. Ezo pesa visa Canada. Soki kuna esimbaka te popola makolo yaka kotoyo po temes ezali na code ya déverrouillage po ozwa visa. Moto a découragé Otendeko, projet na yo ya kokende Canada, États-Unis, Europe pe bipai na bipai, ezali toujours possible et réussir, ce qui osali confiance na Tour du Monde Service, agence certifiée, o ezali spécialisé na ba démarche ya visa, pe prise en charge ya moto nyonso alingi ko voyager. Quand on connaît, on connaît. Et quand on ne connaît pas, on apprend. Tango kuna bazali ko beta banzadi, na temes toro toujours, poso elekakate, kozanga ko accompagner ba lauréat visa Canada, États-Unis, Europe n'espace Schengen, Chypre, Turquie, pe bipai na aéroport. Yoyaka, pesa biso ka confiance. Ndenge bokoki komona na misu, ba lauréat misatu bazu visa Canada, kati na bango coordonnateur ya Tour du Monde Service, o ya keyi ko renouveler ba contrat na ba partenaire pour na accueil ya ba client TMS. Sima ya kozwa ba passeport na visa Canada, direction aéroport international Lianjili. TMS likolo, TMS. Tala bandeko na Canada, mboka malili na esengo. Cordo Ewana kacha Canada. Ndeko mwana ya Kinshasa pe ya Congo démocratique, kobuka na te yaka na TMS po awa irataka te. Tozali na numéro 5151 ya balabala Kasavubu, quartier Matonge 1 na commune ya Kalamu. Na TMS visa nde visa. Tolobi Tiboko Yoka. Bokono misu na minu ekomi kozwa lobiko na facilité na nzela ya fondation Oila pe na bokasi ya clinique ophtalmologique pédentaire super optique ezomi na rompwenga ba esika bazwaka transport ya zando. Eloko neloko ezalaka na ngonga nango soki lobi ezalaki milelo ngonga kozwa lobiko na bokono ya minu pe ya misu ekoki po fondation Oila ememeli bana ya Kinshasa ya basi pe mibali na bakongole nyonso ba matériel ya génération ya sika pona kobikisa bango na nzela ya clinique ophtalmologique super optique o ezali na ba service spécialisé ndakisa ophtalmologie pona kobikisa bokono ya misu ata oyo balembana na ba matériel moderne oyo ba soin ezali kopesa malokola kaka na mikili ya poto bongo ba lunette tozali na ba verre progressif double foyer pe simple vision ya ba marque nyonso pe pona ba bourse nyonso. Traitement ya ba verre photo gré anti-reflet, photo max pour na bakumbi mituka, bakumbi wewa, ezala ba ibasa elaka ba smartphone, pe ordinateur, ezo salama na super optique. Et sili wana te, mobange na cabinet dentaire moderne pe ezali maladie ya minu, et sili kozwa lobiko na ba équipement ndakisa fauteuil moderne oyo, ovandi net omati na cheval, pasi bosana lobiko ezali koya chirurgie dentaire ya ba sorte nyonso ezali ko salama minu ekatana osekaka lisusu te awa minu ezali kozonga mobimba pamba te ba prothèse ya ba forme nyonso ezali ko salama soki minu ekoma salite super optique ezali ko sukola pe blanchisserie dentaire ezali minu ezonga kongala lokola mapata radiologie dentaire pe ezali nyonso na prix ya bana mboka adresse tozali na rond-point en face ya station Kobil et sika bazwaka transport ya zando maladi na yo ezui lobiko tolobi Tiboko Yoka. Kin Live, magazine proche du Kinois. Kin Live, la vie à Kin. Magazine Kin Live esuki awa tozalaki na sengo ko présenter bino ango na kombo ya équipe technique pe rédactionnelle totondi bino botondi kasi tika to tombela
Mbotama elamu na Beyord Mbumbudi o azali ko souffler na 5e bougie na ya bomoi. Magazine Kin Live penga email papa Kadafi Mbumbudi totombeli Mbotama elamu Beyord Mbumbudi sima kamera ezalaki Gindombele botika na kimia Kin Live ezali kokoba. Kin Live, magazine proche du Kinois. Kin Live, la vie à Kin.